vous édifie. Nzambe salama malamu na kati na yo bien-aimé, na kati na moko na biso, esengeli olongola doute, esengeli olongola peur, esengeli olongola kobanga. Yango moni Nzambe lokola coach, lokola super coach, abandi nanu te koyebisa Josué azwa basoda. Pamba te Josué azalaki na basoda ya makasi, basoda ya mpiko. Okokoza na basoda ya makasi, okokoza na makambo nyonso ya malamu, mais soki kobanga eza kati na yo, soki somo eza kati na yo, moyen réussir na situation, moyen réussir devant problème et comme elio, ezate parce que monde tozali esengeli oyeba yango bien-aimé dans le Seigneur. Ezali monde ya ba problème, mais ezali pe monde ya ba solution. Donc nous sommes affrontés n'a pas de problème, mais il y a aussi des solutions. Notre Dieu est la solution. Et c'est lui l'homme solution. Il s'incarne aussi dans la vie d'une personne. Awa, tout le monde c'est à s'incarner na bomo ya Josué pour appeler sa solution na katina Israël. Donc Josué devient l'homme solution par grâce de Dieu. Dieu s'incarne dans Josué pour donner la solution à Israël. Mais Nzambe ayena no epai na Josué pe na libota mobimba ya Israël pour aloba na bango ke kobanga te, kolenga te. Bien aimé dans le Seigneur, okomona la plupart ya bato bakufa na maladie ya sida. Soko tozui sur 100% maladie ya sida, maladie ya cancer, malade oyo en plaire coronavirus. Bato bazo kufa na malade wana ezali bazo kufa na note po virus ebomi bango, mais bazo kufa pona somo ya virus, pona kobanga ya virus. Moto tango a se rendre compte que azali atteint na virus ya sida, kobanga na somo muteko boma mutu wana. Soka tikaka kobanga atie somo ata amelikisi, ata basali na Nzambe ya nguya babonde lipona ye. Mais soko kobanga na somo ezali kati na ye, prière wane kozala na efete. Prière wane kozala lokola mai bazo sopana mokongo ya libata, parce que il y a présence ya kobanga kati ya moto, il y a présence ya kolenga kati ya moto, il y a présence ya somo kati ya moto. Yango komona Nzambe tango Chaîne qui vous édifie. Shalom et shalom na balandi nyonso ya HP Media. Nzambe apambola bino, apambola moko na moko bipai ezwami bino. Na elobeli to na micro ezali mosali ya tata l'évangéliste Francis Moau Mfumu. Lelo tozolobela sur thème moko très capital. Et premièrement, na kumisi Nzambe oya sali ngai na yo ngolu peut-être tozala compter parmi les vivants. Alors tant que tozana bon moyi to bénéficier, peut profiter na vie on Nzambe azopesa biso, to profiter na bangonga on Nzambe azopesa biso, enfin tozala toujours balongi parce que nous sommes appelés peut-être tozala balongi. Alors lokola Nzambe apesi biso bomoi eliki ezali, il y a toujours de l'espoir pour la réussite na vie, pour na ba solution na vie. Yango na lingi to partager thème moko très capital o ekosunga moko na biso pe ekobimisa biso na ba situation difficile. Et Nzamba lola akoyeba kozwa lokumo pe ako salela biso ngulu na ye. Thème na biso tozo partager lelo eza moko ya ba secret pour na convaincre l'ennemi, pour vaincre le diable, pour vaincre la maladie, pour na convaincre ba problème, convaincre ba difficulté, pour vaincre la mort. Donc thème otozolobela la nanga bien-aimé ezali moko ya ba secret,
moko ya ba secret oyo ekosunga yo po ete ovaincre Satana, ovaincre malade, ovaincre ba difficulté nyonso ozokutana nango na vie. Enfin, ozwa elonga. Parce que ce qu'on est secret ôté, c'est un peu difficile. Sans plus tarder, tozozwa référence biblique. Tozali na livre ya Josué. Josué eza na Ancien Testament. Tofongoli na mokanda ya Josué na chapitre 8. Otangi chapitre 8 mobima na ndako. Mazotanga verset 1er, mais yotanga chapitre mobima na ndako ekosunga yo mingi ekokolisa kondima na yo. Parce que la foi vient de ce que l'on entend. Et ce que l'on entend vient de la parole du Christ. Donc na kati na maloba na Nzambe nde kondima na biso ekokola. Na nzela na kondima nde tozali koyamba lipamboli to mapamboli kouta na Nzambe. Pamba te makomi masantu ebakisi, sans la foi personne ne peut lui être agréable. Donc kozanga kondima moto akosepelisa Nzambe azali te. Et la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Donc nanzela na makomi nde tozokolisa kondima na biso, nanzela na makomi masantu nde tozali kozwa connaissance oyo ezali kosunga biso po ete toyeba kotambola malamu na mokili mpe kosala oyo elingi tata. Yango wana totangi na makomi po tonourrir foi na biso, po tonourrir esprit na biso, kobosana te ke moto akobika kaka na kwanga te to na biloko ya mokili na se na moi te, me moto akobika pe na maloba na Nzambe. Yango wana na nzela na maloba na Nzambe nde lobiko na biso ezali kouta. Totangi na Josué chapitre 8, verset 1er, j'insiste, tanga chapitre nyonso na ndako. Natangi, l'Éternel dit à Josué, ne crains point et ne t'effraie point. Prends avec toi tous les gens de guerre, lève-toi, monte contre Haï. Na lingala balobi, Yahweh alobi na Josué, obanga te mpe oyoka somo omotema te. Kamata babali banso bakoki na etumba. Boteleme mpote bobundisa bato ba Ai. Nzambe azoloba na Josué alobi kobanga te, bobanga te, bolenga te. Donc c'est ligne de secret où ezo sunga yo po eto réussir, po eto vaincre. Ezali kozanga kobanga na kozanga kolenga. Pour ton information ou pour votre information, na Bible o ezali maloba na Nzambe banda Genèse tina Apocalypse, Nzamba lobi 365 fois ou 366 fois. Bakomi ne crains point, ne crains point, ne crains point, ne crains point. Soko lingi ko vérifier tanga makomi na Nzambe banda ko compter esika nyonso bakomi kobanga te, kobanga te, kobanga te. Eza une affaire, il y a 365 ou 366 fois. Elingi koloba que tous les jours quand tu te réveilles, tango nyonso zola mukanzamba zoloba na yo, kobanga te. Bien-aimé dans le Seigneur, soko lingi ko réussir dans n'importe quelle situation, dans n'importe quel problème, soko lingi ko réussir na sena moi, il faut ça la makasi, l'exercice que tu dois faire. Ezali ordre, ezali obligation.
ezali moko ya principe ya réussite oyeba kolongola kobanga pe oyeba kolongola somo pamba te soko ozali kobanga ozali na somo ata oza na nzambe elonga ekozala te. Ici le coach c'est l'Éternel lui-même, donc le véritable coach oza coaching nzambe azopesa na Josué. Nzambe akokai koya alobi na Josué zwa bato ya etumba bokende na bango po ete bokende kobunda etumba. Mais olie abanda bongo ozomona nzambe abandi na moko ya secret ya réussite. Alobi na Josué kobanga te. Donc il faut toyeba biso bana na nzambe na kati na œuvre ya nzambe tokosala ya nzambe kati na biso biso pe toza na part ya responsabilité. Nzambe azali na oya ye part ya responsabilité aza nzambe. Nzambe na nguya nyonso, nzambe na makoki nyonso, les mystères cachés de tous les temps. Azali nzambe oyo eloko ekoko telemela ete pamba te nda keli mokili oyo soko otali bozindo ya mai otali univers otali ata biso moko bato. Donc il est un Dieu grand, il est un Dieu puissant. Eloko ekoko telemela ye eza te, mais okomona très souvent tozomi benga bana na nzambe et toza na nzambe kati na biso, mais nous échouons. Pourquoi nous échouons? Parce que c'est qu'elle est automaîtrisée en malamu te. Secret makasi oyo kosunga moko na biso longola doute, longola crainte, longola peur, longola somo, longola kobanga. Soko longoli biloko oyo nyonso nde okovaincre. Ndenge na uti koloba na biso na kati na opération ya miracle, na kati na opération ya guérison, to na kati na opération ya ba solution, parce que c'est Dieu qui opère. Mais pour que musala ya nzambe sala malamu na kati na yo bien-aimé, na kati na moko na biso, esengeli olongola doute, esengeli olongola peur, esengeli olongola kobanga. Yango moni nzambe lokola coach, lokola super coach, abandi nanu te koyebisa Josué azwa basoda. Pamba te Josué azalaki na basoda ya makasi, basoda ya mpiko. Okokoza na basoda ya makasi, okokoza na makambo nyonso ya malamu, mais soki kobanga eza kati na yo, soki somo eza kati na yo, moyen réussir na situation, moyen réussir devant problème et comme elio, ezate parce que monde tozali esengeli oyeba yango bien aimé dans le Seigneur. Ezali monde ya ba problème, mais ezali pe monde ya ba solution. Donc nous sommes affrontés n'a pas de problème, mais il y a aussi des solutions. Notre Dieu est la solution. Et c'est lui l'homme solution. Il s'incarne aussi dans la vie d'une personne. Awa, tout le monde c'est à s'incarner na bon moya Josué pour appeler sa solution na katina Israël. Donc Josué devient l'homme solution par grâce de Dieu. Dieu s'incarne dans Josué pour donner la solution à Israël. Mais Nzambe ayena no epai na Josué pe na libota mobimba ya Israël pour aloba na bango ke kobanga te, kolenga te. Bien aimé dans le Seigneur, okomona la plupart ya bato bakufa na maladie ya sida. Soko tozui sur 100% malade ya sida, malade ya cancer, malade oyo en plaire coronavirus. Bato bazo kufa na malade wana ezali bazo kufa na note po virus ebomi bango, mais bazo kufa po na somo ya virus, po na kobanga ya virus. Moto tango a se rendre compte que azali atteint na virus ya sida, kobanga na somo muteko boma mutu wana. Soka tikaka kobanga atie somo ata amelikisi, ata basali na nzambe ya nguya babondeli po na ye, mais soko kobanga na somo ezali kati na ye, prière wana ekozala na efete.
Prière wana kozala lokola mai bazosopana mokongo ya libata. Parce que il y a présence ya kobanga kati ya moto. Il y a présence ya kolenga kati ya moto. Il y a présence ya somo kati ya moto. Yango komona nzambe tango abengi Jérémie alobi na ye mosala na pesi yo soko obangi ngai nzambe na kobangisa yo. Soko obangi bikolo wana ekobangisa yo. Kobanga te. Kobanga poids ya adversaire te. Quelle que soit grandeur ya adversaire. Quel que soit grandeur ya problème, bien-aimé, montre Dieu est le tout-puissant. Montre Dieu est grand, super grand, il est au-dessus de toutes choses. Abikisaka, ataba malade, oyo ba minganga balembani. Ataba problème, oyo banganga ya senamoi. Bakoki kopesa solution te, nzambe na biso apesaka solution. Okomona même Pharaon aloti ndoto, banganga bakoki kolimbola te to kopesa ye interprétation. Ya ndoto na ye, mais le Dieu des solutions, oya s'incarnaki na kati. Ya mwana mobali otozobenga Joseph na kati ya prison. Aye na pouvoir ya solution, to aye na solution liboso na mokonzi. Donc nzambe azana makoki ya kopesa solution na problème. Nyonso ezotungisa yo. Il suffit tout simplement na yo olongola somo, olongola kobanga. Soko ozotanga na makomi bien, okomona nzambe azoloba na Josué te ke kamata basoda bokende tumba. Mais nzambe alobi na Josué longola kobanga, longola somo, longola kolenga. Il est Dieu, azana makoki ya kosala, mais po asala esengeli yo bien-aimé olongola somo kati na yo, olongola kobanga kati na yo, olongola kolenga kati na yo. C'est alors okomona nzambe, okomona loboko na nzambe, okomona nkembo na nzambe, okomona miracle na nzambe. Longola biloko wana nyonso, débarrasse-toi de ça. Mais soko tokotala bien, tango nzambe azoloba na Josué longola kobanga, Dieu fait allusion à quoi? Ou toko komi tuna mituna kobanga ya Josué ezouta wapi? Soko tangi na Josué chapitre 7, okomona tango bakoti na Jéricho. Nzambe apesaki bango mobeko, to apesaki bango ba interdit. Alobi soko bokoti na mboka wana, biloko bopalata wolo, biloko ya motuya bozwa yango te. Biloko wana ezali ya ngai, botia yango alekar. Meza na moto moko na kati ya libota ya Israël azwaki biloko nzambe aboyaki bazwa. Ya azwi yango aki abombi yango na ndako na ye. Tango bake bitumba mena na mboka oyo ayi, mboka oyo nzambe azolinga atinda bango pour la seconde fois. Bakendaki mbala ya yambo, bato ya ayi babeti bango, babomina ya koboma. Israël bakimaki liboso na bango. Alors, Israël bakomaki na kobanga par rapport ya échec au bango bazwaki. Alors Dieu vient avant atinda Josué lisusu na mboka wana azolo bane longola kobanga, longola somo. Bien-aimé dans le Seigneur, longola kobanga. Ata oeshua ki lobi na situation songolo, na ba affaire, ata oeshua ki lobi na makambo nyonso ya vie, mais aujourd'hui Dieu te dit longola somo, longola kobanga. Kobanga te. Moto azali na kobanga, moyen azwa victoire ezate. Moto azali na kobanga, moyen azwa pe réussite ezate. Nazo souligner, Dieu est Dieu, mais avant asalila yo, avant ozwa victoire, longola somo, longola kobanga. Kobanga te po age pusani ozobala te. Zamba zanzamba nguya nyonso. Apesaka mabala ata na âge ya 50 ans. Apesaka mabala ata na âge ya 60 ans. Apesaka mabota ata na mwasi akokisi 90 ans nzambe apesi mabota. Toza na Biblia na maboko. Toyebi lisolo ya Sarah. Et aujourd'hui, il y a aussi des femmes na ba 50 ans, ba 57, ba 60 o ba botibana. Pe bazo kumisa nzambe. Donc notre Dieu n'est pas limité. Il est le Dieu tout-puissant. Il est capable
ya ko changer négativité et comme positivité. Na une situation na ote bien aimé dans le Seigneur. Okoko zalozana malade oyo et rongé yo. Et sali ba année, ata et sali 10 ans, 20 ans ou plus. Les dieux dont nous servons, le Dieu qui est mon Dieu, Jésus-Christ de Nazareth, il a la possibilité de te guérir instantanément. Alléluia. Alléluia. Manda santa yaba. Agi ya malade na yo. Eli, nkolo na nga aza mokolo na yango. Aza likolo ya kopesa ba solution. Ata ba faire ezosimba te. Ou eshwaki mbala ya yambo. Molinga mikati na nkolo. Nazwi biso ya solo. Nzambe na nga aza na makoki. Ya kosunga yo po eto lamuka lisusu. Enfin on réussir. Azali nzambe. Oyo petelo alobaki butu mobimba. Azwi mbisi te. Mais alobi sur ta parole. Na maloba na yo. Je jetterai les filets. Et tango abwaka ki monyama. Azwaki mbisi. Mais soko petelo azalaka na ba doute. Kolo est-ce que nakozwa? Nasali butu mobimba place nyonso zotinda ngai. Nabwaki monyama mbisi ezalaki te. Crois seulement en Dieu. Et foi en Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Il est celui qui court derrière sa parole pour l'exécuter. Toutes les promesses positives de la Bible. Eza pona yo. Alobina mboka elako. Basi bazangi mabala. Mabota bakozala te. Alléluia. Tika ete nzambe na ngai. Apesa yo nyonso zozanga. Tika ete nzambe na ngai. Apambola yo. Alongola yo soni. Apangusa yo pinzoli. Abikisa yo. Azali nzambe. Oyo abikisa mwasi. Oyo azali kotanga makila pendant 12 ans. Nzambe abikisa epe azonga na bomoi. Mais longola ba doute. Tala tango alobi na Pierre. Viens. Pierre abimi na barque. Abandi kotambola. Doute ye na motema ya Pierre. Pierre abandi ko sombre. Abandi ko zinda. Lelo oyo bien aimé ozo sombre. Ozo zinda parce que ozo tala monene ya ebale to monene ya problème ozanano. Parce que c'est pratiquement impossible. Na naturel boy mota tambola likolo na mai. Avec Dieu, c'est le surnaturel. Avec Dieu, c'est le miracle. Kota la maïté, kota la distance au bimite na barque puisqu'au komi, kota la mosika nkolo azalite, kota la bambongete. Mais il faut en Dieu. Talela nzambe. Nzambe oyo apesaka ba solution. Nzambe oyo apesaka bato biyano. Nzambe oyo apangusaka bato pinzoli. Akopangusa pe ya yo pinzoli. Penkembo na nzambe ekomonisama. Loboko na nzambe ekosimba yo. Pe miracle ekosalama. Nzambe apeso ba solution. Na ba problème nyonso zalango. Na lingi na bonde la bien-aimé. Je vais prier pour toi. Enfin que nzambe asunga yo. Po te ba doute kwea. Okomona ke eloko ezako empêcher Israël. Po te ba remporter victoire liboso na ba Philistin. Ezaki kobanga. Bazobanga. En commençant par yemoko mokozi na bango Saül. Bazobanga Goliath. Bazobanga nini? Kaya Goliath. Munene ya Goliath. Saül azobanga. Basoda ya Saül bazobanga. Mais en elenge moko. Oya uti na ekutu na kati na zamba. Aye. Parce que azaki kobanga te. Azaki na somo te. Azaki na kondima na nzambe ya Israël. Na nzambe ya Bible. A remporta ki victoire. Bien aimé longola somo. Face à situation nyonso compliquée. Face à situation nyonso médiocre. Ozo mona nzela te. Ozo ba déception par-ci par-là. Mobali ya boyo. Mwasi ya boyo. Famille boyo. Baboti ba laquelle yo mabe. Mais likolo na nyonso. Nzambe azali. Pe a établir basaline na sena moi. Soko oza na confiance ya nzamba Bible. Pe oza na confiance na ngai mombu na ye. L'évangéliste Francis Moha Mfumu. Nzambe na nga ko salela yo. Malédiction ko longwa. Malade ko disparaître. Kufa eko tika nzoto. Ba problème nyonso zali na ngo. Eko zwa ba solution. Penkembo na nzambe. Alléluia.
Alléluia. Et comment Nisama, tu vas témoigner la gloire de Dieu. Il n'est pas trop tard. Dieu est là pour toi. Il suffit tout simplement, alléluia, Yakotia, foi en Dieu, et mon Dieu te bénira. Mon Dieu changera ta situation. Tu ne resteras plus jamais le même. Nzambe appelle ça qui victoire. Na Josué face à Haï. Nzambe na ngai. Nzambe à Josué. Nzambe à Bankoko na ngai. Abraham, Isaac, Jacob, les dieux de Moïse, les dieux de Josué, d'Élie. Alléluia. Akope sa victoire. Changement et kokota. Nkembo ala baba na Nzambe ko monisama na bonde lipo na yo. Na kombo na Yesu. Hala karianda basanta. Na longoli ba doute. Na longoli ko banga. Na longoli somo. Na motema na yo. Somo izouta na ba démon. Somo izouta na malade. Somo izouta na ba situation. Na longoli yango. Tu ne mourras pas, bien-aimé. Na situation où est comme Elio. Cette situation n'est pas pour la mort, mais pour la vie. C'est pour la gloire de Dieu. Bien-aimé, Lazare a salaki 4 jours dans Kuna. Nazonga ki na bomoy. Puissance à résurrection simbayo. Au nom puissant. Élie de Jésus-Christ de Nazareth. Les dieux des miracles. Mon ankembo na Nzambe. Bika loboko na Nzambe. Bika ngwe na Nzambe. Ba malade nyonso ba bika. Bakangimi bakangwama. Bakufi basekwa. Bato nyonso bazali na pota ya mitema. Zwa pansement. Alléluia. Ba boaka ke likia. Yamba elikia au nom de Jésus-Christ. Notre Dieu est plus puissant. Mon Dieu est plus puissant que ton problème, ta situation. Tu nous appelles, bien-aimés. Notre numéro de téléphone, c'est le plus 243 946 58 et 68. J'ai dit notre numéro de contact, c'est le plus 243 946 58 et 68. Au Bengibiso, Nzambe a Josué, les dieux de la Bible, les dieux des solutions, qui est notre homme solution, l'homme de la prière solution. Tu verras la gloire de Dieu. Nous allons prier pour toi et tu vas vivre le miracle pour comprendre que la Bible est réellement la parole de Dieu. Et Dieu ne change pas. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. C'était votre humble serviteur, le serviteur de l'Éternel, l'évangéliste Francis Moaou Fumo, l'homme solution, l'homme de la prière solution, l'homme que l'Éternel s'incarne pour donner la solution à son peuple. Il faut que na ba saison nyonso, na ba époque nyonso, Nzambe a élevé kaba homme solution, ba femme solution pour na ko pesa ba solution na libotana. Et j'en suis parti. Fais-moi confiance, tu vas vivre le miracle de Dieu. Au nom de Jésus, reçois ton miracle. Bon moyen kolonanga, et à la partage na yo. Que Dieu bénisse notre chaîne et HP Média et qu'il bénisse notre journaliste Jonathan Mwamba. Merci. À la prochaine. Chaîne qui vous édifie.